Abi album ebimi mais ezobeta mpena nanu mwa makasi te nde bato bazelelaki yango eh, Bobi. Ebi bato mosusu bazalaka so babimisi album balobaka o tozela nanu topesa yango nanu topesa yango nanu temps. Wera mpe apesaka temps. Non écoute, ah, okay, pas encore terminé. Voilà. Osala comédie te osala émission. Le roi de la forêt stratégie oyo mingi bakoka kosala yango te il faut ozala nano l'homme du peuple mpo otema na victoire awa okotema mpe na victoire awa pena boye ntina mpe ntina te ah. Mais le roi de la forêt lelo oyo oyo bafanatike na ye partout na monde entier lelo la samba play ezalaka susu te tosala barépétition intercommunale bozoluka place toza ba répétition intercommunale olobi la samba yango na nabi te la samba ezalaka susu te eh. Toza ba répétition intercommunale parce que bozoluka place tobeti déjà. Tomoni Parfait d'hiver aye nsima na yo na Wenge Musica Maison Mère, apesi ye chant, mais Bobi osali bavocaux. Eza formidable. Ah! Formidable, yo moto ye liboso grand chanteur na moto aye nsima. Eza formidable, il a bien chanté, c'est un frère eya formidable. Nasali bavocal boso nayembaki te sikoyo nga oloba nini kaka oyemba chant nayembi ngam nayembi nzembo ya Hugo Sente course mobimba. Ah. Mais chant na yo te. Mais nga ba joyeux anniversaire encore na Dicap la merveille euta koleka. Bino kaka boye bino babino ex collègue na yo osala yango te mais afali abeta na Wenge te olobi yango avec plaisir. Soki eza anniversaire ya roi David, bon joyeux anniversaire roi David. Soki eza sikoyo ya Ferre vie na yo ndeni oyebike vie na nga Ferre ala vie na yo omoninga mokuse. Salut fidèles internautes, nous sommes cleboa.com, la chaîne d'actualité de l'information, ensemble avec Prince Bakali, l'espoir de la presse. Un réel plaisir de vous savoir très nombreux, en train d'attendre les vôtres. Et enfin, je suis là pour vous servir. Merci de la nation Tonton Banda, merci Pichumanga, Boss Lady, merci Berger Junior, il y a Madame Justine, meilleur couple Ambourou Herman, Garçon Slim, merci à toi. Mère Flat à Kinshasa, HP Hotel, sur l'avenue Makanza, numéro 10 bis, dans les quartiers Kimbangoudé, précisément dans la commune de Kalamu. PDG Junior Nkosi, poste de boss, et ça, la norme internationale, sécurité assurée. Merci pour ce bon cadre. Merci à toi encore une fois de plus. Joe Lili Atala en chair et annonce Made in London. Merci et merci Joël Mbata Guantanamo, papa na Franchic. Joël Mbata Guantanamo, merci à toi. Fidèles internautes, je reçois un artiste musicien que vous le connaissez certainement à la personne de Bobby Ronaldinho, appelé autrement de King Is Back, avec qui on va en parler avec lui. L'artiste musicien qui évolue bel et bien au groupe Wenge Musica Maison Mère, l'orchestre cher, à Ranson Igwe de la Forêt, à qui je le salue. Bonjour Bobby Ronaldinho. Bonjour les princes Bakali. Très bien habillé. Hein? Mais c'est comme d'hab, hein? Formidable. Namoni okei na biso na Weston, kolobete biso veste, Bobby na kati, ça va. Mais on est maman na ngati. Oh, ah, maman na yo. Mais habillement, on est en religion na nga. Bon état de santé à album et on se comportait bien. Formidable, les gars sur le marché des disques. Formidable, formidable. Formidable toujours. Formidable. Formidable. Babi album ebimi mais ezobeta pena nanu mwa makasi te nde bato bazelelaki yango eh, Bobi. Ebi bato mosusu bazalaka so babimisi album balobaka o tozela nanu topesa yango nanu temps. Topesa yango nanu temps. Wera mpe apesaka temps. Non écoute, ah, je ok, pas encore d'accord. terminé. Voilà. Osala comédie te osala émission Te tozosolola eza comédie peut-être eza question yango nazoloba ezali na décollage déjà. Oh! Partout dans le monde entier. Ah. Angola, Na Afrique. Kindete. Omoni na poto bato balobi depuis ba combattant ebanda album ebima. Bato batonda na ba na ba couloir nyonso oyo ya makambo ya ba point, ba coin oyo babimisaka CD, DVD bato batelemi baye kosomba ba champagne efungwami Paris, Afrique du Sud, Angola, Europe, Asie, Amérique en tout cas. Ba merci nazopesa bino euti epai ya ye moko le roi de la forêt, big boss, papa formidable. Et puis première fois Album ebimi sur les plateformes ya téléchargement, mais awa na kini bato basombi. Ezali eloko moko oyo tomesana nango te. Télécharger yango. Bato batélécharge. Donc sur les plateformes ya téléchargement, na vente na tropique, na topic, ozo comprendre, ba iTunes, bato bake kosomba yango. Parce que lelo oyo nde tozosola, totelemi boye awa, toza na la crèche mpe Héritier Mvuki, toza deya na Victoire. Toye mpo na vente ya CD, vente aux enchères ezosalama na Victoire wana. Kala te ozwa image ya se, bakomona ndenge bato, bagrand prêtre bazosomba. Mais Wenge eza na bado, eza na le seul orchestre eza na badonateur ya solo ya bien oyo bapesaka mbongo na bango ya poche. Apesi ya 100 oyo tokozongisa yango, bazwa kosomba baseli lelo, parce que omoni, c'est le plateforme, bato batekami deya, producteur azongisi mbongo. Déjà? Nyonso blague te, c'est le plateforme ya téléchargement. Yango wana na remercier bafanatique tout oyo batéléchargeaki, basombi yango en ligne. Et puis lelo sikoyo nabengi bango tout. Ozomona deya Victoire eza inondé, bato baye mpona kosomba CD na bango ya Formidable, et puis avec autographe na ye moko, le big boss, le roi de la forêt. Donc voilà. Bobi Ronaldino, eza stratégie moko bayawuli pensene na champion Adol na kati ya La Rochelle. Babi Prince Bakali komona album ebima, vente aux enchères, et puis osigné autographe, etikalaka na Werrason. Pourquoi cette stratégie wana ya omonaka bino nyonso tout au grand complet, Wenge Musica Maison Mère boza présent? Baorchestre mosusu, babiloko ya boye ezalaka mpenza te, mais bino stratégie yango eza toujours mpona korécupérer mwa bafan mosusu bakendaka, ou stratégie eza? Non, moni lelo oyo Formidable emettre déjà tout le monde d'accord. Bato banda komituna est-ce, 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 mais lelo oyo ekomi bato bamoyoka, bayoki album, babi: «Ah, en tout cas, le roi de la forêt, tosatandaki te vraiment na bamusicien azwaki sika.» Tocomprendre mpena koza le grand formateur, et puis kozongisi biso na Wenge oyo mpena ya ba ntango mpena ebandaki sika, ya baintervention rapide. Donc toyoki basona ya bakibwisa pimpe. En tout cas, même ngai naza fier nango, naza mpena très fier na makambo yango. Nomoni na minute oyo ya ozonga na Wenge ya bene na yo. Le roi de la forêt, moi le roi de la forêt, stratégie oyo mingi bakokosala yango te. Il faut zala nano l'homme du peuple mpo otema na Victoire awa. Okotema mpe na Victoire awa pena boye, ntina mpe ntina te. Mais le roi de la forêt lelo oyo bafanatike na ye partout na monde entier. Lelo la Samba Play ezalaka susu te, tosala barépétition intercommunale. Bozoluka place. Tosala barépétition. Olobi mpo ya la Samba, yango wana. Nayebi te, la Samba ezalaka susu te, tosala barépétition intercommunale parce que bozoluka place. Tobeti déjà au moins 5 place, 5 communes à 6 communes. Voilà, na commune akini plein à craquer. Oyebi ke nalaki na 155 wana, bato tout d'accord, plein. Eke mona mona ndosala théâtre. Tozokende bien, nabandi nanu te. Soki polémique, soki nini bolobaka, nazotuna bien. Formidable. Oyebi ke Filinek no oyo ya Versa, ça va? Oyo en direct de Parigo, ya Willy. Ya Willy na Musheni? Te, non. Ah, ok. Ya Willy. Penseni. Le mboka, ah! Mike Demo esi le mboka. Mike Demo wana yoki obwaki na Formidable na vocal moko wana, dégâts. Wana master na ngai, manager na ngai, frère na ngai. Atinda mpe mwa lar? Te, eza ya lar te. Ye kaka, c'est mon frère à moi. Donc nyonso ezalaka ya ngai, mingongo na ngai mpe ezalaka ya ye. Lui, c'est mon poteau, c'est mon frère, il est tout. Bozwi nanu place te ya barépétition? Boconsommer nanu Formidable. Tozobimabima wakala te, bavoyage eza ebele. Oh, déjà? Bavoyage eza ebele. Formidable ese kotikoti, bato balingi babina Formidable, bayoka bacour suprême d'amour, bayoka baangele mbolo, bayoka bamachine à voter. Yango moi nayesa bato ke bacontinue na koconsommer ka Formidable. Yebi ke bato ebele basatanaki Bobi Ronaldino de King, parce que oza inconnu te na kati ya musique na biso. S'il faut le dire, sans commentaire, sans parti pris, Bobi Ronaldino oza déjà kombo na kati ya musique, un grand chanteur aussi, également un grand danseur, parce que Formidable natalaki clip catastrophique, obini makasi. Bato babengaki nga mwa trop bajolivette Sama, mwasi ya pembe, la princesse de Bordeaux, na Doré Mayani, la française. Babi Prince Bakali na mame Emili Nzemba, tous pepele ya mbetolo ngambi na ola likele maturo. Prince Bakali, Bobi Ronaldino abini trop, mais générique ya Goldberg eza dégâts. Et puis deuxième, voilà question na ngai. Tomoni Parfait d'hiver aye nsima na yo na Wenge Musica Maison Mère, apesi ye chant, mais Bobi osali bavocaux. Eza formidable. Ah! Formidable, yo moto ye liboso, grand chanteur na moto aye nsima. Eza formidable, il a bien chanté, c'est un frère eya formidable. Nasali bavocal boso nayembaki te, sikoyo nga oloba nini? Méritaki kaka oyemba chant. Nayembi, ngam nayembi nzembo ya Hugo Sente Course. Mobimba. Ah. Mais chant na yo te. Mais nga naye soki eloko moko moni na minute oyo formidable, to parle mingi série yango parce que bato na monde entier balobaki Ronaldino tomono te, ozoloba te. Na minute oyo naloba trop te, naoyemba mpe te mpo na nsi nayembi. Yembaka dimi oyo eza exclusivité. Nasi nayembi. Studio bongisaka bayoka voix. Formidable. Ah, studio bongisaka voix, tokoyoka mwa vocal osalaki ata mwa mibale, mélange biso yango étant artiste musicien, parce que studio bongisaka voix. Bato ebele babi Prince Bakali bobe ayemba so te, bakoyemba ya bolempi wana, bayemba bolingo bolingolingo Tonino Fernando, babiloko wana, est ce que ça Junior Tunga, Michel Matondo, nalingaka yanga bolingo, mais pourquoi basalinga boye? Je n'en crois pas, mese bolingo esasinga kosasa yoyo. Toleka. Sina ngai ezalaka boyo, tikanga na désert, ebale monene, nani akokatisanga mpo nalanda bolingo na ngai? Yo memi yo aferso na ngai, yo kabi lelo deside okomi okende. Angele Ombolo, TV Wasenga Noble, wapi Wili Ombolo, Junior Etunga, Junior Etunga, Junior Etunga, Michel Matondo, nalingaka yanga bolingo, mais pourquoi basalinga boye? Je n'en crois pas mes yeux, je n'en crois pas mes yeux. Bobby oyebi ke Pichu Mangaya, boss lady de la nation, tonton Manda, patron de Flat Hotel HP, Junior Nkosi, je crois boza émerveillé. Tant na so landa yo, na so ba mélancolique, Kester, na yoki pe R moko Didier Lacoste, my foudre, moi ndambu na ye na kati. Siko Kester na sate, je ne crois pas. Hein? Moni Didier Lacoste, Didier Lacoste, wana fe na nga. Ye voix yembaka ezalaka voix Kester. Oh! Ye moto ayebisa ngai yango. Ayebisa ngai ape Ronaldino omoni fo fe king yango ndenge nayembaka sikoyo likolo nango. Oh! Wana pena pire pesa King Kester emene ya. Mais koyoka yo, koyoka yo nde osali bavocaux oyo na sentir make no performance moko boye beaucoup plus d'avantage ebakisami. Ozalaki pa ya Kester oyo azalaki professeur ya chant, oye pa ya De la Forêt étant babengaki Michael Jackson ya musique Afrique. Alors particularité nini osui na kati ya orchestre Maison Mère, tandis que alaki déjà kota professeur? Non, omoni na kati ya Wenge Musique Maison Mère lelo, tala kaka ndenge tobosaka biso, tobetaka monaka na semaine mabinake mardi répétition, mercredi répétition, jeudi répétition, vendredi bobeti, samedi bobeti, dimanche boke baémission, lundi boke su bacoulisse. Donc il faut toujours performance ezala, eza mpe changement ya boulot. Moi na video tozosala kaka mercredi, jeudi to mardi, mercredi, il n'y a pas vraiment trop de changements, mais amélioration ezali, performance net. Lelo ozomonake une semaine mobimba boyeti borépété, oyota baconcert, oza toujours ozoningana, ozobina en forme. Victoire tona obina mingi titi ati yako. Lelo sikoyo eza suku titi ati yako te, lelo ekombena awa na luketu ovandi. Mais tala clip ya générique, omonake na gagné bamaster. Yokani bamasa, bagrand chanteur, bagrand danser, banicodème baza wana. Namonaki Nicodème azali pembeni na babina danger. Yokaniaki. Na gane Nicodème na na chant. Bato babengi nga babino kona. Na chant mpe. Ebi ke générique. Babi générique ya totali. Répondre na question loke na oka na danse. Batala formidable. Na chant mpe oganye. Bato batala formidable, batala formidable. Bato bayebi deyaki Ronaldino, c'est un grand chanteur. Nga bamoko yemba eya suma mo te, efunga na banda koloba. Nga bato babenga, nakutana na bave na nga, nakutana na bato na nga, babenganga grand chanteur avec beaucoup de respect, hein. Par rapport nde ozala pa Kester. Grand chanteur ebongo ntango lelo nayembi le roi de la forêt alobi Obama Abdul yoka Ronaldino. Bon, mona Kester mene atikela ngai. Et puis bato baotongo na point wana, pour ton information, bato babi comment De la Forêt akokenda wana mwa ndenge ya tribalisme de fait. Kester alai moto ya bakote kuna, comme Ronaldino auta bakote wana, c'est que aza image valable ya groupe Wenge Musica Maison Mère, esali bamasa no jalousie. Ya solo. Yo yebi yango te. Yo na bapolémique. Mais quand même, koyoka de la forêt alobeli bongo, esalaki yo ndenge? Angele Ombolo, nazangi pawa, bolingo elongola kolela oyo etondisi terasa motema lokola zelo. Angele, ngai yo mokili mobimba bayokango, nzakara boyaki nkoyoka maloba Ange Kabuya, yango ankomaki miwe. Nga naboyi te nkoyoka maloba na yo, Angelo Mbolo, me mpuko otiki nga na coin, natelema lokola nzete. Ah, oyo naoyemba oyo ko le roi de la forêt moto ayembi boye. Oh! Ayembi Angelo Mbolo. Ah. Disco, bato babi le roi de la forêt ayembi ndenge ayemba banikide, ndenge ayemba bakoko madimba, ndenge ayemba bachantal. Ah non, en tout cas, bacoup de chapeau, mon boss, big boss, le roi de la forêt. Mama pasteur, merci mpona mabondeli oyo okotaki bagene, okotaki bagene, osalaki Ti lelo ala baveille de pasteur prière, kaka. Osalaki baveille de prière. Ti lelo azalaka pasteur? Tala résultat tozwi lelo, monde entier esepeli. Exaucé na Gladi bazalaki toujours pembe na mama, baaccompagne mama na Babi vraiment baprière. abenga mama pasteur Ah, mpo na ouais. flatterie. Lelo formidable yango wana. Vraiment abengi mama Donc, pasteur mpo na flatterie. Bobi, tosola mpe bien ti. Kokotisaka na makambo ya polémique na oti, s'il te plaît. Te, eza question préoccupation ya bato. Bongo amoto vide émission mpo nga na okende na se place baosala makambo ya CD DVD. Yapesi mbote na ve na nga Jonas Mbese. Moto akotisa Le Wenge. pape de Bandundu. Moto akotisa Wenge. Ah. Te, o le pape de Bandundu. Oh, tikoluka baranki na bato ya Bandundu baosilika. Tosola bien. Nga nasekaka rare na émission, mais omosekisanga fort. Naomona ndenge maka venga dios, parce que osalaki théâtre, osalaki théâtre moko na Kesi Njora, natalaki bino. Te, nana Mama na mesani mikolo. théâtre. Tokoze te. Osalaki mama na théâtre Te, na mikolo Kesi Njora. tokoze te, tokoze te. Ameliola. Bato bareproche ye nga eloko nasala ye na nga, akotisa ye nga, c'est comme si nalaki envoûté. Merci à toi, tonton Manda de la nation, Pichu Manga, boss lady. Yaouli Pensene, champion Adolphe, Vicky Mbelani, papa Namiaki, Kimberly Beverly, tonton Tiamuna Palace, maman Émilie Nzemba, tous Pépélé Mbetolo, merci à toi pour la qui tutsi. Francine Gonda, trois fois star, garçon formidable, merci à toi. Merci encore une fois de plus à toi, Ya Laura Sokoko, Abdul Mvondo na Luanda, président des Ika Bushkop, et MK Saint Alice Wanjiko Ima Koye. Joe Lili Atala en chair et annonce Made in London. Le véritable seigneur des hommes, Made in Suisse, Steve Sassa. Le véritable seigneur des hommes, Steve Sassa na Suisse. Alors, Bobby Ronaldinho, nous avons cité dans la télé, c'est le temps, ils avaient plaisir à trop, il y a maillot. Mais au moins, de la forêt a souhaité qu'il fallait pour papa joyeux anniversaire, tandis que bana na ye ya Wenge, tout le monde a officialisé, médiatisé, pété. Un petit message par rapport, il y a concept, bato bazo interpréter autrement. Excellence Mvungu Maike de Moisile mboka o ya Pacho Panda Jonas Mbese, bolingo yango elekeli ngai. Mama, mama yake na mama, bolingo pasi e. Nga Bobirona nalela igwe soki azotambolaka, bolingo na yo elekelaka ngai nga. Me yango ya nini yango? Bolingo elanda prince ya Banque de France, bolingo elanda nikokola jo ngai te. Oh, asala kaka. Kwa ngai te wawa, mpona lala bien, il faut mpona nga te. Oh, te, bongisa place ane wana, insanité te. Cour suprême. Keba na censure. Cour suprême d'amour. Place wana omeli voi. Nabini. Kotisa biloko ya verambo mpona lala bien so bandeni na okeba Didi Mowenga deka omona ocensure nzembo wana, keba. Junior Tunga na Las Vegas. Junior Tunga na Las Vegas, mère na nga Paola Tunga, boconsommer toujours formidable. Okimi question nango, répondre nango te. Les amis de Ronaldinho na Afrique du Sud, partout dans le monde entier, bah, joyeux anniversaire encore na Dicap la merveille euta koleka. Bino kaka boye. Fallait bino Papa. Babino ex collègue na yo osala Donc, yango te, mais afali abeta na Wenge te, olobi yango avec plaisir. Sikoyo soki eza anniversaire ya roi David, bon, joyeux anniversaire roi David. So eza sikoyo ya Ferre, vie na yo. Ndeni oyebika efe na nga? Ferre ala vie na yo te. Omoninga mokuse nga Te. Mokuse. Natuni nga mpe na mokuse, olingi nga molai. Joyeux anniversaire na na vie roi na Ferre David. Ekola. Junior Etunga, Junior Etunga, Michel Matondo. Swaz Musengi, Swaz Musengi. Hans Pakoleko, monsieur le maire, monsieur le maire, Hans Pakoleko. Tonton Tchamouna Palace. Mpo na yo, Tonton Tchamouna. Kenny Mbumba Arme. Et Duma. Niclete Duma. Formidable yango wana. Trésor Onema, Gelor Onema. Saladin le tenant du titre. Bikebike le banquier Richie Kotazo. Disque na bino yango wana. Président d'homme na Lille, président d'homme. Formidable yango wana. Mba oyo baloba koumeleza kopola pembeni ya igwe ata naumeli na kopola te. Nazali elamba ata napoli na mai ige mopepe mpo na kokausa nazonga na nzoto ige malongi papa na andi na anushka boyoka ngai na société oyo ayebi ke aza engagé atalaka calendrier fin du mois azwa salaire na ye a chantant en expliquant. Ebi kokende yango lokola Chantal de Switzerland. Soki nga nazali yo susu mama. Na société oyo ayebi ke aza engagé atalaka calendrier fin du mois azwa salaire na ye. Donc neti yo na boye comme oza engagé na site okomo na Cleboa.com. Nini? Cleboa.com. Cleboa.com oza engagé. Otalaka mpe calendrier. Otalaka calendrier. Ya makasi. Soko mibale 30. Voilà kuta elekaka te. Les 28 deya na touché. Les amis de Ronaldinho Afrique du Sud. Ntulanga l'homme de bâton. Aussi dans des amis Kopanga. Ozwi ba camarade ya Na Angola roi bilamba na Luanda. Kuna te ozwi na ba les amis te. Weston Chimfundu, mon boss Massamba Ruki da Silva. Ma Monique na Luanda Dona Monica maman sociale. Ya Ruki Massamba mon boss. Alors, Tout balinga Ronaldinho, Tomi formidable ya mwana na biso, formidable ya mwana marché des disques, bakeni Mbumba Arme Lourd, ezali plaisir à trop ya otala biso. Et puis la princesse de Bordeaux, Geneviève Tsamba, DK Didi Mouenga, DK Garçon Paris, merci à toi Joël Mbata Guantanamo, papa na Franchic Mbata, merci na ndenge ya François, merci encore une fois de plus à toi, boxeur professionnel Fabrice Kindombe. Fabrice Kindombe, boxeur professionnel, merci à toi Mamé Méline Zemba, tous pepele ya Mbetolo, Vicky Mbelani na Londres, merci à toi tonton Tchamouna Palace, merci les véritables seigneurs des hommes, Steve Sassa, Made in Suisse, les véritables seigneurs des hommes, Steve Sassa, merci à toi. Bobby, Tommy, pratiquement ce qu'on a fait, c'est un plaisir à toi, ya Mayo, bien que ah, mais au moins tokomi na suka, un petit message par rapport à entretien na biso ya lelo. Akeno na likolo te na bangi okota ba makambo mosusu bakokanisa yo. Te lelo na oloba te. Lelo bato nayebisaka bato naye koremercier bango et puis na souhaiter bango ba joyeux Noël, ba bonne année. Ouais, ouais. Po émission ni nasali na yo boye, na osala na oso te. Tobandaka janvier, voilà. Donc ba bonne année na bango, ba joyeux Noël na bango, plein de bonnes choses. Toboya kotika bango ba fêter ya mawa, yango topesi bino formidable, elongoli bino souci, elongoli bino makambo ya kolelalela o tomonaka Diamond, o tomonaka kaka Innocent na Diamond, o biso boye na boye. O tomonaka Sele yo nde azwi ba trophée na mibale. Oyo, toye. O bino mpe boye bozwa deux trophées. Sikoyo nde eza wana, Boye donc, mpe bongo. nde toza wana, na esi bino kaka. Bozokima ki. Ba félicitations na Sele Scram. Double trophée. Hey. Ba félicitations na Sele Scram plus 10. Voilà mutu na nga. Azwaki ba trophée na États-Unis, ba félicitations. Est-ce que depuis vieux na Kin bomonani? Sele yo. Wana wengi. Bon, Yo lingo comme ça ba vieux ba tout trop. Hein. Ah, na poser la question. Yo za makambo, hein. Plus 10. Père doublé, père doublé, ba félicitations. Nayebi ke déjà nalandaki mpe vidéo ndenge afélicitaki collègue na ye Goldberg. Goldberg, ouais. Esalaki plaisir à trop. Donc formidable yango wana. Wenge. Bino mobaka oyo eza Wenge, donc Wenge. Ya félicitaki mpe na yo, Goldberg kaka te. Merci beaucoup, merci beaucoup, plus 10. Le roi de la forêt, Big Boss, chemin de la lumière, El Camino de la Keba oyo akoma chef d'orchestre ya maison mère. O degré be loge ozozwa, keba. Mais naza na ba qualité ya makambo tout. Eh, te. Kozala, oyebi ke soki ya orchestre mosusu kuta chef d'orchestre mo boye lokola nga mpe boye aza te. Ah. Donc, ça veut dire que toi, Bo na chef Papi Kakol. Non, toi na chef d'orchestre mosusu Papi Kakol, c'est bondo ya machine, Yo la l'américain. successeur na ye. L'américain. Te, nga za na kaka Jeep Arando. Oh, te, te, keba. Te, yoka te. Ah. Papi Kakol, c'est bondo, atie nzembo moko Victor Bosoko, atie mosusu Docteur Pichu Mama na Makaya. chant. Sikoyo nasali vocal na nzembo wana, nasali vocal moko, Mundala Echange Weston echimvundu yo baloli na yo buleye cher okomi osala nga mbangu mbangu. Bobi, oyebi ke yembela echange bamawua moko boye ekoti na chanson makasi. Ah. Bobengelanga nikokola jo. Ah, ye te. Nalingalanga masamba ya Roki da Silva o. Ye te babengela yo kombo wana te, babengela yo Kemi Mbumba Armelu. Wana mutu na yo te. Mutu na yo mpe alela mpe fort. Babengelanga Kemi Mbumba Armelu. Bobi Ronaldinho. Eza plaisir à toi oyamba yo. Napesa conseil moko. Na debout devant la caméra. Te, ekemela devant caméra. Donc wa mutu na nga nalingako trop, olobaka vrai mais omobebisa longola ya biloko wana ekobebisa makambo na yo. Oyeke bato mo babengaka baya na meke esinga kona elino kosala su na émission ti wana ba jaloux mais ovie kesa no bakadia mais ozalaka mutu na nga ya kala kala depuis voilà. Longolaka babiloko moko okotisi wana, okotisi baplan moko. Eh, kabela vesto vesto danse après l'émission te ezela après caméra opesanga bakotika no bajoye Noël na bato na yo baotala yo. Wana napesi bango tuka ba joyeux Noël et puis na bana na nga, donc ya ba bonne fête ba combien na bana na ngai Ketia, Kerolis, Sumiclair, Ado Cayenne, bango twana bana miki et puis Brian Lubaki, donc bango tout nga nga na kini nabota te, nabotaka bana na poto. Donc napesi bango ba joyeux Noël na bango, ba bonne fête na ba mère na bango. Swaz Musengi, Swaz Musengi, mère à moto, ba bonne fête Hans Pakoleko, monsieur le maire, Mike Diemo ici les Mboka, les Mboka, ba joyeux Noël, ba bonne année, plein de bonnes choses. Junior Tunga, Paola Tunga na Las Vegas et puis Faye Mobimba, donc ba bonne fête de Noël, bonne année, plein de bonnes choses. Mike Demo yo yebi, de temps en temps tozala zala. Ba Mais wana vocal moko boye, pardon na kata yo te, namoni osala yango te na lelo mpe mwa trop. Nini? Obwakaka so nikokola tio masamba Roki da Silva. Mais na disque, na disque nde nasali yango te. Okosala biso plaisir. Oya na disque te, na yasoma bayiba. Te, sala plaisir na biso s'il te plaît. Na lela fort mpona plaisir na nga na bato baotala biso. Neti ve na ngai Joe Bolinga, vocal oyo natiaki na babeki na otye yango oyo, mais vocal yango ekotaki nango te. Mais eza na chambre tosalaki yango ebandaki na babonus to après quoi. Vocal yango nalela chana fort. Oyo bango nasala Te, sala biso yango en tout cas eza nalela yango fort. Ya Jo Bolinga, oh, oh. Junior Etunga na Las Vegas, Masamba Roki da Silva mi José, nakomata mabala kosanga bolingo na yo na balabala, pesanga bolingo mikolo ekomi oleka nga Neli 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 oh, ami na ngai ya bomwana sere bango, ami na ngai ya bomwana Mike Demo, yaya na ngai ya motema. Bobby, merci beaucoup le pétrolier Gildas Ah. Anzouana. Le Yaya pétrolier na ngai ya Tassili Brassa motema Gildas Anzouana. José Merabe, petit na ngai ya motema MD Bostone, leki na ngai ya motema nda ya patience eh, Nelly eh, Nelly eh, Nelly Nelly oh. Mais na formidable eza te ekoya ogarde yango kaka. Merci, eza plaisir kaka oyamba wana clôture na yo parce que tokomi pratiquement na suka entretien na biso. Les pétroliers Gildas Anzouana na Brazzaville, tasimi pétrole à Brazza, aotala biso na clôture na Bobi Ronaldinho. Mais nga na fide na nga bakonsome kaka formidable disque yango wana. Très bon album. Ebele non na ndenge pene ya flatterie Te, en oui. tout cas banzembo ya bien eza ebele, bamaster tout toyembi bien, moto ayembi mabe aza te, donc bato tout bayembi danger, banzembo ya kitoko, bokonsome. Babi Boyoka. Chien Nicodème, meilleur chien ya album. Ouais. Oconfirme yango? Ouais. Ah, meilleur chien. Ouais. Clip mpe kitoko, hein. Suka. Asalaki yango wapi? Kaka Kini to mikili? Asali clip parti na Dubai, parti na États-Unis, Oh. parti na Kini. Ah, Ouais. aganye bino, akenda ba États-Unis mpo na clip. Suka. Oh. Suka. Ah, aganye bino. Suka. Ah, boyon tobayike. Merci beaucoup. Continuez toujours à s'abonner sur cleboa.com. Merci de la nation, tonton Mana. Merci Pichumanga, Boss Lady. Merci à toi. Boss Junior Nkosi, Flat Hotel HP. Sur l'avenue Makanza numéro 10, dans le quartier Kimbangu 2. Merci à toi encore une fois de plus. PDG Junior Nkosi, merci à toi. Merci Kenny Mbumba Armelou. Merci Joe Lilia, talent en chef et annonce Made in London. Merci à toi, le véritable seigneur des hommes, Steve Sassa. Merci à toi. Yaouli Pessier, le champion Adol, Nakata La Rochelle. Merci l'homme de Dieu. Merci à toi, l'homme de Dieu. Berger Junior Motola Nzambe ya Madame Justine Ampolo Herman garçon slim Ngangeli Marquis de tous les temps azonyokola image ndenge bozomona toza na ndenge ya matonge précisément na victoire na la crèche tala kisasa nde ezongela kisasa kitoko beauté wapi Pichuma Ngaya boss lady Kinshasa te manque et la nation Tonton Mbanda continue toujours à s'abonner sur notre chaîne d'actualité et d'information ensemble avec Prince Bakali, l'espoir de la presse. Je vous retrouve dans un autre prochain numéro avec le même plaisir. Bye bye.